tokokumisa ye tokosanzola ye mpo ye aza nzambe tokobanda yango na miziki ya nzambe. Ye aza nzambe aza malamu abateli biso butu mobimba kino ntongo topesi eloko moko te abombi biso nyonso. En tout cas tosenga ye merci Seigneur Jésus aza nzambe aza malamu. Merci. Tobanda émission na biso oyo nyonso toza en direct ayeba kokoto bokota poto louer Dieu. On va louer Dieu avec nos chansons religieuses. On va louer notre Seigneur Jésus. On va louer Dieu. On loue Dieu. Tosengi merci. Apambola biso na komona Yesu pe aza na biso durant toute l'émission. Que monguna Satan a poussé pemeni te parce que Satan azata onyo surtout pemeni pona ko bebisa misala ya bonzambe. Donc naza pasteur te mais naza ndeko moko na sepeli après ba confinement ko pambola nzambe elongo na bandeko mususu bino nyonso tout na mokili mombeska bozo bona ngai na so sepela to pambola nzambe ata 2 fois par semaine na ba chanson religieuse yango eleki malamu. Amen, amen, amen. Tokumisa ye. Lokola bato balula na bango mpe loko. Yesu tufapelise fwana ye elekela mpe sukisa maele ya Satana. Merci. Apambola yo. Bonganga na nzambe bonganga. Jésus. Invité baninga be bakota bakumisa ye. Aza nzambe. Nokumisa na baloyembo. Bonganga na Nzambe.
nzambe bonganga. Merci. Meli nzambe apambola yo. Bonganga na nzambe bonganga. Bonganga na nzambe bonganga. Bonganga na nzambe bonganga. Merci papa Arona Maroc, nzambe apambola yo. Invitez les autres tokumisa nzambe. Amen, amen, amen. Bonganga na nzambe bonganga. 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 Amen, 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 amen. Les rois des rois, il le Seigneur. Amen. Nzambe bonganga. Bonganga na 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 nzambe Amen, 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 amen. Tokumisa Yesu, tokumisa ye. 1, 2, 3, 4. Jesus number one. Jesus number one. Yes. Jesus number one. Jesus number one. One Jesus. Oh, never number two. Never number three. Jesus. Pambola yo. Amen. Yaya Baleki, toujours l'attend. Il est bon. Mon Dieu is good. Hey. Merci Yaya. Yaya Pambola yo. Yaya Debe Yaya. Aïe aïe aïe. Aïe aïe aïe. Everybody, come on, yes! Danusha, Zamba Pambola yo. Amen, amen. Yahweh, Yahweh.
Amen, amen, ma fille. Namapambola yo. You are my healer. Savior. I shall praise you, my God. Every day. You are my Savior. Invitez les autres. You are my God. Invitez les autres. Bakumisa Nzambe. Merci maman. Beijo, beijo, beijo. Beijinho. Convida os outros. I love you. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Every day. Sukuma. Sukuma. Ya Yesu. I want to fly. You fight. You. I want to shine. Hey. Yes, I want to thank you. Hey. Listen, Hey. this is my day. Hey. This is your day. I will succeed. Yes, to the maximum. Hey. To the maximum. Hey. Hallelujah. I want to go forward. Amen. Nyamaza lokumu. Botina betual, botina bam. Hey. Vous invitez Baninga Bokota. On va louer Dieu. Il est miséricorde. Avancez. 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 On va avancer. Riboso. Hey. Let's dance to chase, everybody. To chase. Domina. Ale, domina. Vale, domina. Ale, Domina. Domina la Yesu. I wanna go forward. If I made the street with my career, I wanna go forward. Yes, I confident. We will succeed. Yesu azamalamu. Invite Baninga Bakota tokumisa Yesu azamokonzi. Mira Wenzi, mwananga, babizou, merci ma chérie. Zamba pambola yo. Apambola yo, merci. Yesu, pasola likolo. Kisela biso nkembo na yo. Merci, invité Baninga Bakota pe. Merci. Bato batunaka ngai wapi Nzambe na yo nayolaka na lolendo Yesu ozala bomoi ata liboso na ngai molili mibale ngambo na ngambo nayebi yo kosala nzela mpona mona pole po bato bamonaka te omonaka yango yango motema na ngai etatoli Yesu ozali Nzambe tokumisa Nzambe aza malamu. Merci kaya mwana nga merci. otelemaka moto ya suka na bitumba na ngai olobi nga nazinga maboko nazela elonga Nzambe na ngai likolo Yesu bakestion baproblème nanga ezuwaki yango tatola ekolo Yesu Nzambe nanga
Tobika mituna benketude nanga esuadiano otatula Mira, merci mama, nzamba pambola yo, apambola pe libota na yo. Ata nano namona yo te ya Yesu na ngai, nayebi naza na makoki ya kosimba yo, poliloba na yo ya bomoi epesa ngai nzela ya komona pe kosimba yo na kondima na ngai, batela motema na ngai papa bilembo ekoki etikali moke ozonga toyembozana oyo bato basalaka te osalaka yango yango natatoli na loyembo yo nde ozali nzambe ni mokonzi na ngai maloba ola likolo amen nzamba pambola o papa amen na Yesu mituna nanga nabondeli yo mokonzi nanga mona pe esengo fulano ya nkembo Yesu pas de négociation avec le diable, encore moins les démons. Banguna na ngai nyonso balati confusion, kosala bango ezalaka nde ngai nalimwa, bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango, batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya elonga chebaluki abitrasana ngambo na biso anetikolo anu la victoire amakita na bango bakomi confondu bakomi kobuma na bango
elonga ya biso elonga ya biso kote ya bana na nzambe fote na ngai te na bombanga na yesu likonzia makasi esimba bomoi na nga aba osimbanga bomwananu ya yesu saka bomiyo nsima nde olongi ngai likolo ya kombo na nga bakisa kombo yelonde o ngai nalengisaka kasi nakobanga te o nazalaka na nzambe bandoki bayebi yango bayaka na butu bakutaka ngai bienvene o yesu kati na nga akomisa ngai nzambe o ata banyama na samba bango mpe bayebi yango soki abakinga bakuna ndebanga nakanga bango bakomi disperse asalanga lisusu flama de feu soki napeli bambulanga la les esika na ngati epesa melinga bakomi kobangana komona yesu bakakibisaka babakati bato bakomi malales bakomi kobanga na makita na bango toyekotya bango na losambo na biso tosuple bango na louange ya lelo otetumbi bango tala basili mayele basili makasi tolongi bango na kombo na yesu tout arme forgée contre moi sera nulle sans effet parole du Seigneur. Je prie tout par celui qui est en moi. Pour les sorciers, je suis un Dieu béni. Je suis de la nature du Tout-Puissant. Ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus en moi. Oh yeah, le voilà venir, Shiloh d'Israël. Le chef de l'armée céleste, le rédempteur des nations. Il s'est levé pour battre à ma place. Satana cha mopanzi basi yeye wanazakuya mopanzi yeye maladi telema mopanzi yeye wana azaranzela mopanzi mopanzi yeye wana lukasha mokoto bloke yo stop telema banchona banchoses bosuka wana choseleri na bino sande fe mokolelia nani aleki oyanga nzambe omona ye le feu devora adikisa Sodome na Gomorrhe moto ekite uta lola etumba misala ya satana moto ekite uta lola edikisa maladi na pauvreté moto ekite uta lola etumba soloka na coutume moto ekite uta lola etumba bandoki na banganga bakomi kobanga na kombo na yesu bakangi bisaka babakati mbangu bakomi tous malales au nom de jésus bino bandoki ya famille na baoya quartier baja molili biyeki bino bikoki tentation na makita na bino atotindi nde moto Allez, fire! Just come and say, come on! Fire! Levez bombé, allez tomber la bombé. Yes, levez bombé. Il faut que les hommes se fait là pour l'enguiser yo. Ah, monte qui te Utalola, etumba misala ya corona. Monte qui te utalola, etumba misala ya covid. monte qui Te utalola, etumba misala ya covid.
Komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, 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 komboyo ba profeta balobela, komboyo bapaka basakola, komboyo, komboyo, komboyo utana lola, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo lobiko nanga, komboyo lisekwa nanga, komboyo, komboyo, komboyo bandande kalao, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo utana lola, komboyo, komboyo, yango ozoyoka ye zokumisa ye azopambola ndako na yo azolongola maladi azokumisa ye kembo na yo mokonzi nanga kembo na yo kembo na yo kembo na yo Yesu ozalaka fololo nalona yo na motema nanga kembo na yo kembo boinvite baninga bozala egoiste te topambola nzambe tokuti mosika tobeta masolo ya motema oyo mokili eyokaka te gloire, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire aux cieux, palais de Dieu, et sur la terre parmi les hommes, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau. Abalakate bakoma kombala, bona bolingo na yokolo, kembo na yo, babotaka te bakoma kobota se bolingo na yo yawe kembo na nalingi namona kolo nalingi namona kembo na yo bana balingi amen mamedi okapambola yo komona nkembo ya nzambe na miso na bino nyonso bozokota lokola mose amonaki nkembo na yo akembo na yo akembo na yo awa tokoyemba ye akekitisa papa angusa na yo akembo na yo akembo na yo Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni Yesu, ni Yesu, bokumisa ye na kanda bandako azopambola biso na Yesu, haleluya, amen. Tukumisa Masia, haleluya, amen. Lokuna Yesu, haleluya, amen. Lokuna Yesu, haleluya, amen. Tala bakofinga biso pona Yesu, haleluya, amen. Biso pe tokotika te tokokoba. Mama ni merci, kumisa nzana, amen, amen, amen. Bana sotegeme, ba mama Vervier, ba mama Priscelle, bokumisa Yesu. Papa ewe menza mapambola yo. Hallelujah, amen. Nakosala Yesu, hallelujah.
lokumu mpona Yesu. Alléluia. Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Amen. Alati montole ya lokumu. Alléluia. Amen. Asimbi lengele ya elonga nanga. Alléluia. Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Merci, merci, ma maman Yama Pambola Bino. Ma fifi Yama Pambola yo, merci. Merci ma fifi Yama Pambola yo, Yama Pambola yo. Ma maman Vervier, oye. Yama Pambola Bino, Ako chapeau ça la Bino. Amen, amen, maman, amen, amen. Bonjour, maman, amen. Maman Fifi Zama Pambola yo. Sifani Shangwe. Amen, merci beaucoup. Sifani Shangwe, amen. Atamile. Merci, merci, merci. Beaucoup Isaïe Azam Zambe. Azam Zambe. Natango alingi pe nangonga alingi asalaka biso ka grâce atale moko tobosani ye me ya bosalaka biso te. Tu peux faire grâce si tu veux, Seigneur Jésus. Tu peux faire grâce. Mameli nanga salo grâce, mama Fifi nanga salo grâce, mwana nga Mira nanga sala bino grâce, Tanusha nanga sala bino grâce, bino nyonso nanga pambola bino nyonso nanga pambola bino bo partager baninga mosusu mpe bakoka kopambola Nzambe na kati ya bandako na bango na nzela ya baloyembo. Moïse dit Seigneur, si je trouve grâce à tes yeux, montre-moi ta gloire. Je désire ta gloire, oh loué. Tu peux faire grâce, oh loué. Tu peux faire grâce, si tu veux, Seigneur Jésus. Tu peux faire grâce, tu peux faire grâce, oh loué. Tu peux faire grâce, si tu veux, Seigneur Jésus. Tu peux faire grâce. Tout le jour de ma vie, et moi j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours, de ma vie ici-bas. David a dit Seigneur, oui le bonheur et la grâce m'accompagneront tout le jour de ma vie, et moi j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours, de ma vie ici-bas. Golé, tu peux faire grâce, Golé, tu peux faire grâce. Ah, si tu veux, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Tu peux faire grâce, si tu veux, Seigneur Jésus. Oh, tu peux faire grâce, grâce, si tu veux, Seigneur Jésus, grâce. Tu peux faire grâce, tu peux faire grâce, tu peux faire grâce. Si tu
Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Tu peux faire grâce. Tu peux faire grâce. Si tu veux, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Mosimba komi mosantu sena ngolu makasa na wili euti wapi sena ngolu bongo samela ana uti wapi sena ngolu. Amen. Elekisangai akonika namba pambola yo namba pambola yo petit frère à mon propre tokumisa nzambe aza malamu aza bolingo namayela motote na ngolu eklesia tokanga ngolu. Amen. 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 Lekinanga. Amen. Namba pambola yo. Évitez les autres. On va bénir notre Dieu. Il est meilleur, il est merveilleux. Komba basimbi bana sena ngolu embisinga inzembwa si nakanaka koyemba te okoki osala ngai ngolu ndenge yolingi ntango yolingi esika yolingi. Si tu veux Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Comme tu veux, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Et quand tu veux, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Où tu veux, Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. Identité na ngai elobisi ngai nzembo ya sika elobisi ngai monoko ya sika ngolu oyo ngolu oyo ngolu oyo ngolu oyo. Merci na bino nyonso nzambe apambola bino apambola bino. Invitez les autres. Nzambe oyo. Mama Tonika nzambe oyo misiki ya nani soko pesi posa na yo na kotindela yo nzambe oyo. Senangolo na yo nakoma koyemba Yesu ezoya Mama Tonika sengi nzambe oyo ezoya soki esili wana posa dédicace okomi makila uetenga na bika ya Yesu bongo simana liwana yo Yesu alunga kiliwa apesinga elunga tala tina ngana ko
Titi Mobesue Ayolele éternel. Il est bon comme toi, éternel. Il est bon comme toi, Papa Nabana. Il est bon comme toi. Kwenye mbingu hapa dunia hakuna mwingine kama wewe Yesu. Ninakushukuru Baba wa mapendo, kijana hodari Yesu. Kwa kwako juu ya msalaba ulionyesha mapendo yako duniani. Ninakushukuru Bwana Yesu, wewe kijana hodari. Bapingi babeti bacholi babomi bonanga mama papa mama Yesu eko mama. Il n'y a pas de code ici. C'est le reste.
Flavinda ya nzamba pambola yo, merci maman nzamba pambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola yo, apambola bino nyonso. Amen, amen, amen. Malandi wetu, amen. Nzamba pambola yo, apambola yo, apambola yo. C'est la même moto mabina libanda tika c'est mabina na kolo. Message, vous tirez une bonne
Nzamba pambola yo ya Marie Susanna en direct de Luanda, en direct d'Angola, Nzamba pambola yo. Invité baninga mususu to pambola Nzambe ya Zamolindo, Azamalamu. Amen Antonika, waza la posa Nzamba senga nzembo na yo alingi. Amen, Nzamba pambola bino so bozola na en direct. Les mercredi et vendredi à partir de 16h, dans la bino en ligne pour nous rekumisa Nzambe. Salitina ya loye monangai elongola yo na kotatola lisusu simbanga loboko totambola mosantu yeso yo kanisa kangai bolamu na yo nde makasi ya bomoi nanga maloba na yo nde la simba pona longa soki yo te na suka wapi souviens-toi de moi Nzamba pambola yo. Amen, bino nyonso mopambola ma. Yamba limbaya. Yamba pambola oyo nanga. Merci beaucoup. Apambola bino, apambola libota bagiere nyonso, amen. Apambola bino. Merci Yaya. Je pense à la bénie, na komona Yesu Masia. Merci. Merci Yaya, merci mingi. Nzamba pambola bino. Pambola bino nyonso mpona journal lelo. Babeta maboko te Nzambe oza Nzambe malula nanga babeta maboko te. Okenda pamba te na nzela kulusu otangisa makila mpona nga nazwa bomoi okenda pamba te
Amen, ma Françoise, Namba Pambola yo. Amen, ma Françoise, Namba Pambola yo, Pambola yo. Merci, merci, merci. Nous allons on a tous les mardis et tous les mercredis et tous les vendredis à partir de 16h à 17h. Amen, amen, amen. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Afukami aleli kasi mokile sindi mabanga balobi a mérité seconde chance souviens-toi de lui Zamba mawa Zamba bolingo Zamba mawa Zamba bolingo Anisa kangai na sengi na yo yawe on passe Amen. Amen, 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 amen. Loboko na yo ekambisa kangai akana tangwa pasi akotika ngate nyonso nakosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo azali nzambe bokumisa ye nzambe na bolingo kasi akotika yo te nyonso nakosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo bobetele maboko bokumisa ye bobetela ye milolo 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 tanga tanga pasi oyo toza nango ya virus etambwisaka ngai tanga tanga pasi nakotika ngai te maso nakosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo maboko nayo etambwisaka ngai tanga tanga pasi nakotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo amene oya yokomaka seigneur ekomaka etambisaka ngai ata natangwa pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo akotika mameli ye nzambe akotiko te ya Marie Susana nzambe akotika yo te o Mira wenti nzambe akotika yo te aza nzambe na bolingo nzambe akotika yo te
alongisaka ngai tanga pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai akalisali nzambe nzambe na bolingo elongisaka ngai tanga pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai Encore une autre chanson à la fin, l'avant-dernière, pour toute la semaine prochaine. Kunalikolo onzolalate, pour batelaka ngai, kobundelaka ngai, bisika nyonso natie matambe, ezopesamela ngai, nalingi nanga seo, bajelulelo bazanesengo. Nzi yangu ya kiwana telemi ayoki kolela ya banana ye kolandana landa ye ezalaki ya pamba te lelo sala zambe malamu ngolu na yo ndevandisinga na kitoyo mawa na yo ndelongolinga katia pasi je suis prêt à tout. Nabola nandela na yo atabafindi. Nyonse zalaki na tina ekomi pamba. Nakutani na yo nandela nanga. Amen. Merci Jésus. Merci Seigneur. Merci Nzambe. Balingi bayeba sekele na ngai o makasi na ngai nazwi yango wapi ye bayebaki te Yesu Masiye azali na nguya ya kotombola moto yango ekoki ya bana Nzambe bapelisa mwinda yengisa mokili mwana mokonzi matana mpunga oyo tango na Nzambe na basali na ye tala lelo Nzambe malamu ngolu na yo ndelongisi na bisika oyo mawa na yo ndelongolinga kati ya pasi na bosani te je suis prêt à tout. Amen. Naola na nzela na yo atanga moko nyonso ezalaki na ntina ekomi pamba nakutani na yo na nzela nanga na nzela nanga liloba na yo
Amen. Aux après, le Amen. Mayana. On y va. Amen. Amen. Yanani. C'est Oyo. Yanani. Élévation. Yanani. Amen. Amen. Piti Oyo. Yanani. C'est Oyo. Yanani. Yanga. Tokomi na suka, nzembo na biso ya suka. Kotoka bwana. Tino motema. Merci na bino nyonso ba oyo bolandi ngai. Dios ate Nzembo lokola ya na suka biso. po tosilisa émission na biso. Te. Ntina yo motema nazwa eloko esangana moya ya kotelinga ngai obongiselanga mokili ebebisa ye selanga ya motu ya nabongisa ye Ya suka ba merci na bino nyonso. elolanga na nsambo nasala na Toza bosana na bino mercredi et vendredi à 16h jusqu'à 17h. Oyo nyonso aza na posa dédicace akoki kosenga asengi nzembo akomi alobi natie nzembo oyo alingi. Merci. yopekisanga nakoma miso paipai kulula oyo mesa na basusu natala ekulusu epai nyonso ekutaka Merci ma chérie. 2 minutes, je vais terminer mon émission et puis je vais te donner ce que tu me demandes ma chérie. Bisous. Dernière musique. Na bino nyonso bozolanda ngai. Nazo 6 émissions, c'est la dernière musique. Pour inviter baninga bakota en direct. Mama wesh mama abana. Jaguar mama abana ebele. Nazaka wana mpona bino, naza mpona bino. La prochaine minute, ma émission nanga ezali, je vais recommencer encore mes émissions. Et puis Yanzambe tous les mercredis et tous les vendredis à 16h. Merci mille. Merci Mamboga Elena Teka. Merci. Merci maman Nayoki Bokoko, nazotiela yo Bokoko. Merci ma chérie. Tokomaki na suka mais loko osengi Bokoko, je vais mettre Bokoko. Merci ma chérie. Merci moi nanga na kotiela yo nzembo ya Bokoko. Nazolumba solo ya bakapi. Amen. ayebasapelanga mafuta nanga bakolibanga ekwisa kolia te sukasuka nakolataki kokonzi ababotolinga mato ya papa Bokoto. akoka te kotekisa bandoto sukasuka nakolataki Bokonzi. ozami Bongi na yo moyenge bene kozuwa temba uta bomwana tangongo bomolaki na novino te tangongo osekusaki lazalo te soki te osalelinga bikamaya. Merci Seigneur, oza malamu oza bolingo na bomoi na ngai osali ebele Seigneur, oza Nzambe na ngai. Bokumisa ye Nzambe bongi na yo moyenge bene kozwa tembo uta bomwana tangongo yo bomolaki na novino te tangongo osekusaki lazalo te soki te osalelinga bikamwa ye naloba motema ezokoya soki nalobi nabomba motema moko sukasuka natotola mpo nazwakimia ye. Amen. Nzambe oza malamu oza bolingo. Merci Seigneur Jésus. Alalo ya motema ya Nzambe bongi
salo soki pe osalelinga bikama oyelelo bamotema ezoboya soki nalobi naboma motema moto sukasuka na tata. Merci mwana ngana na Charles na mapambola yo apambola yo naza wana mercredi à 16h à 17h et le vendredi de 16h à 17h. Merci Yaya, merci na mapambola yo. Merci Nana na mapambola ebele. Amen. Bandeko tokomi na suka émission na biso nzamba pambola bino. Merci na bino nyonso bokotaki. Naza wana tous les mercredis de 16h à 17h et puis naza lisusu tous les vendredis à 16h. Merci beaucoup. Merci. Amen. Mwana nzamba solo azelaka temira jilipe kuya kuya ba Los Angeles Zambie. Amen. Nakomi na suka. Bye.